Réveil FM International, la radio qui vous écoute. Réveil FM International, la radio qui vous écoute. Nazali na tembe na bambanda na lingina ebisa bangonga ipena koka wana bako banganga matondo nevisanga ango mbongo na koya kozongisa o Nazali na tembe na bambanda na lingina ebisa bangonga ipena koka wana bako banganga Matondo papa Biki sanga ingelele sea bukinga makolawa Milio ya sango Yeko milionaire Matondo Nevisanga ango mbongo na koya kozongisa Najali na tembe na bambanda na lingina ebisa bangonga ipena koka Wana bako banganga Lokola kane ya shek ezali nanga Atako na bambe lome ya esila Bako bako ya bate Soki boyo kisango baka nginga Boka mateba nyongo ele kanga Na bake lome ya esila Lokola kane ya shek ezali nanga Atako na bake lome ya esila Bako bako ya bate Baya kisango baka nginga Baka mateba nyongo ele kanga Na baka lome ya esila Thank you.
Réveil FM International, la première radio libre, démocratique et alternative de la République démocratique du Congo. Réveil FM International, la radio qui vous écoute.
singa lelo na komi bololo Ole ki singa tango se a pamba papa No bila tu na tayo na koyo kamawa na koyo kamawa
ngalawe jano mama yo yo ngalawe ko ngalawe ko ingo so ngalawe mama ngalawe na jomba motote
Congo, Congo, Telema. Moi, na Congo, Telema. Telema, et si Kayozali, on a mboka na yo. Moi, na Congo, Telema. Telema, et si Kayozali, on a mboka na yo.